Bonjour, bonsoir, ça dépend ya R ou ekokomela batu nyonso o balandaka chaîne ya émission na biso. Je te titivi azaka wana kapo na bino kande na lobaka pena kontinaka koloba pena za koloba kaka. Na lobi merci na bino nyonso bolinga biso, merci na yemoko anaba pour la première dame de l'ule. Balobi maman sociale, moi la moi so aloba bien solo la bien bamba kabatu donc ba héros. Donc, merci beaucoup na Mathieu Makoma. Mathieu Makoma, merci na yo Renate Ngombo, ma copine privée, ma copine de mon maman. Merci vraiment na Yemoko papa JR Abeda Chumote ma maman Charlène. Merci les sous na dollar love. Hein, balobi dollar love. Yo kana komba onde pesaka dollar love. Merci na bino nyonso bolinga biso balobi bo s'abonner mensuellement. Boko tikala ka jamais kozala dessus. Attends mukolo moko. Je te tsazana kapona bino. Lelo bomoni lisusu jetu likolo ya mbetu ekamusa bino te parce que eza émission toza koloba toza koluka topesa ba idée to lakisa na ba obaebite basanini baeba yangwana je te zongi lisusu pour la deuxième fois likolo ya mbetu lelo sujet nanga nazolobela mingi lelo eza pona koyeba kosukola njoto wana eza ya liboso nanu tozo démarrer nango. Lelo tozomona basi mususu kosukola njoto na bango pardon baza koyeba te ndenge ni mwasi akoki kosukola njoto na ye. Mwasi asukolaka njoto ndenge nini ndeti ngana na nga munene boye eza na basi mususu ya munene aza na ye munene aza soin bozomona soin mais na kati ya ndaku na kati ya njoto na ye bokomona ye azobimisa solo okomona na musika ozomona bien akoleka pembe na tiki odeur moko ena nou yoza munene olati pantalon otie sikriste otie lisusu elamba mususu mais ozobosana ke oza munene ya ozolukani na njoto na yo atobimisaka solo te mais okobimisaka kaka solo parce que oza munene ozotoka nanu na kotoka wana na kati tango ozotoka yo kanisi ndongo tie parfum ekobimiso solo moko a bien njoka nde ekena sola parfum na sola mulunge eke kobenda poison na njoto. Maman, tango yebi oza munene, mwasa munene asukolaka à chaque fois. Okoki osukola no na tango, à midi soko vano na ndako sukoli, eza ka pona mwasa munene te mwasi nyonso. Donc mwasi il faut ko sukola moi temps ebele. Mwasi na journée ko sukola 3 fois normalement. A sokoli na tango, soka za na ndaka sukoli na midi, na poko avala la asokoli. Alors mwasi asukola ka njoto na ya sendenge nini. Mwasi pona ko sukola njoto ya se. Mama, kande na lobaka, nazo continue koloba. Bino batu bozwa, mwa ngolu ya kolanda émission ya Jetueti TV, balobi yoka yango pe salela yango, oko pesa raison. Ata oko benga te mena kati ya motema no lobi, conseil ya mwana mwasana na yoka kipe na mekyo salela. En tout cas, mwana mwaswana aebi koloba. Mwana mwasa sukolaka njoto ndenge nini. Ya liboso, mwana mwasi, soka komi na douche. Il faut que même ata ozana douche ya likolo kozangi sa petit sauté kantini ne koki kozanga te pona soki lobi ke naza na douche ma ezo uta likolo ezo bima yebisanga bien sûr ma ezo uta likolo ezo bima ezo kwelo na njoto e bongo na soko nika ndenge nini tango koluko gunja motie loboko osoko na njoto bien te mama zwa mai na yo zwa petit so na yo toka mai no na douche. Tango na douche, au sokoli njoto no très bien. Tango sisi ko sokola njoto, même ya douche ezo kitela yo. Oyo yo taki na so, to oyo taki na petit bassin, ozui o vandi o gunzami. O bandi ko bwaka mai na yo na njoto. Mwasi asukola ka njoto na ye, il faut savon na ezala na mwa solo, mwa parfum kitoko. Jamais koki ko salela njoto na okaka n'importe qui savon. Ezal uniquement na ba savon kaka basukola yango se na biso ya basi. Ba mama boyebi yango bino batu boza na ba Europe. Boyebi ba savon anezali. Soki biso atona kini toyebi yango bino boyebi yango. Uniquement basukola ka na se. Ba savon anezali. Ezaka pona se na biso basi. Okosalela ngo na mai ya pamba te. Ozwi njoto na yo, ozwi savon na yo ya liquide to ya mbuma, ozwi opakoli yango na se na yo, obandi ko sokola njoto na yo. Et puis tango zo sokola njoto ko sala ndenge ni. Osali lokolo fukami. Tango ofukami te pardon ogunzami. Tango ogunzami ozobwaka mai. Osali lokola mutazo kamola salite.
on dirait mutalinga suba, on dirait mutalinga sumba. Otie tango otia okomona na se efungwami. Na se tango efungwami wana yo zwa kotisa lisapi, zwa mai banda kobwaka. Okomona basalite nyonso ezobima. Osokola njoto na yo bien. Soki tosilisi wana na njoto, mwana mwasi soki auti na règle. Okoki ko traiter ba règle na yo ndenge nini. Webi tango to règle ka 3 jours. Après 3e jour, bon, ça dépend, monsieur comme à 4e jour, monsieur peut 2 jours et 4, monsieur peut 3 jours et 4, mais normalement elle a 3 jours. Il y a 4e jour et comme à connaissance nous. Au cours régler 1er jour normal, 2e jour normal, 3e jour au monde en côté. Et ça le col yété. 3e jour année l'équipe, 4e jour au monde a pour ebimi. Moi bandam ane bima, comment on a pu bimé sili nango. Tango silaka. Au comment on a ba mai moko sala le quoi kaki, hein, ba mai rouge moko bien te quoi. Ba rouge moko ba salito ya ko bima na suka wana et ça la kapé moi solo tango yo aussi ça ba règle na yo oko sala nini oko zwa citron na yo osombi citron ozui petit cantine na yo to petit bassin na yo ozui citron na yo o fini na kati ya mai o tata 2 kopo mai to kopo moko ozui ndamba citron o fini na kati pas citron soit kaya o fini soko si so fina ozui liboko oyo obandi ko sokola wana après ba règle na yo pona o traiter njoto na yo après ba règle salela kama ya citron osangisi na mai ya mai o fini citron na kati obandi ko bamba soko sisi ko bamba osisi ko sokola après kaka ba règle okozwa kitendi na yo moko ndeti ya ba linge ozui kitendi moko bien transparent eza linge ozui odindisi na kati ya mai o batie na citron ozui obaki na se tango yo obako obaki yango mwa muke wana osiso sokolo obaki yango evandi na kati ovandi nango mama na yebisi yo okozwa ni infection moko etikala kozala te parce que ozo soigner njoto na yo bien wana eza après ba règle na biso ndenge tomonaka ba règle lelo tozomona bato mususu bazoloba mutaleke aoke sola mapeka ngo ezala ndeni sola mapeka ngo pe bimaka na ndenge nini mwasi to mobali il faut koyeba ko soigner njoto okomona mobali mususu azui sengle atie na kati azui polo atie na kati azui lisusu soki elamba nini atie na kati azui tricot soki veste atie na kati yo mutu moko papa yebisango kolatela mbala combien bilamba combien de fois tant yozo bilamba no tie na kati soko za propreté ozoyeba ko soigner njoto to robota basili na njoto ti et surtout mibalo bazala ba poil ebele na njoto ozana ba poil na batolo ozana ba poil partout basile ko bimo na njoto ti odeur wana mulunge wana ekendaka na étouffement na kati ya njoto nanu kaka ezokende ko détruire yo njoto ezotia yo solo na kati ya njoto mama mususu akoleka na nzela azoyeba ta ko soigner azoyeba ta ko soigner njoto na ete okomona se mapeka akataka ba poil te akataka bakata fumbwa te pardon atika bafumbwa nyonso wana bafumbwa eza mwindu me bafumbwa ekoma lokola babambi bambika omoni mbika so baniki na machine babiloko wana mike ya mbika on dirait babambi okomona bafumbwa ekoma lokola batia yango teinture ekoma chocolat pona nini papa kataka ni yango te mama kataka ni yango te atika yango tamulai evanda nango kaka bongo siko échanger couleur ekomi kuto ndie baolinga yango balors mama tobongisa papa toyeba kosoigner banjoto na biso olinga mwasi moko bo olinga mwasi na yo boza naye na bobalani nanu te mais mwasi wana leo msusu akoka akopusa na pembeni te omona leo msusu ndezala kotombo liboko be mama ya boyamba na be ye abangaka na ye mais ye yebaka te mama azokima solo oyo ezobima na sa mapeka na yo papa azokima solo oyo ezobima na sa mapeka na yo yo ozoyeba te ya minu kutu koloba te mama tobrosaka papa tobrosaka et surtout bato babelaka bakari dentaire wana okoki kobrosser une fois te avant kolala il faut kobrosser minu na yo tala kaka banda otamboli banda ntango brosaki ti butu non olingi obima ata air nyonso ekipe nango air te
il faut que brosser mine na yo yo mtebo bela carie dentaire oko brosser ngo pe na ma ya pamba te ba pepsode za nango ba marque na marque pe na ba prix nyonso maman koko za nango te papa koko za nango te po yebi ke malade ya mine na pesa na mine solo mine odeur moko bisana mine ça ne va pas siko yebisanga yo prosate ozabuzo sola na mama tiene lo mpandi yozo yeba te mais yazo koka ko supporter sur les obima la mine na ote pona ngana koloba na baso bakutana na mibala bongo mibalo bakutana na basa bongo conseil na pesa bino botika bango te parce que soko lingi mobile no okoluka oyebisa mobile na eloko mabe oyozo mone pa na yi il faut to bongisaka mutazanga kama baza te peut-être satandaka na ngote que lobi kuna kozwa problème a mine tanga comme na problème a mine mama ozoka mo de réseau bi me pas mobile na yo na place sunga mobile na yo pona nini yo otika e bongo okoma okosa na konga kutu ba li mezo déranger na moyena lia na mbanga na yo ezate OK ozoboya pozoka e solo mama yebisa mobile vérité sunga mobile na yo ke papa lelo na ko sola odeur moko zo bisana munoko ça ne va pas bosumba baba benga ngoni bino batapoto boyebi ba savon nini ba mai o ba brosaka minoko wana eza ya ba kiso batiaka na minoko ba mai wana akoki ko sanga ngote mutu oyo yebi ke naza na kawana il faut ezalaka ozolanda e bongo bis bato babimisaka basola mapeka okosala nini yo yebi défaut na yo soko toki solo mapeka ça ne va pas ozoleka bato balobi osolo nini eleki anyame poli oto nini poli non tika kolinga kutu te bapoale bota yo il faut kako bandi ko remarquer ke bandi kokola il faut okataka ngo osombi biki gilette obandi kokata papa sunga mama mibale bele bazala na bolembu ya kozwa baswe na bango nzoto bongo yo mwasi ozana oza pembeni na ye et rôle noni neza po jouer kaka po na rapport sexuel non rôle mwasi ezebele na kati ya ndako oza wana po na mobali na yo kengelaka ye oza wana po contrôler mobali na yo nani na biema na ye avabima mosala na ntongo na ndako mama otali papa chéri ndo olati bona sepe na nga te ochange elamba aboya te parce que aza mpo na yo nde moto otala ye ndenge avabima libanda osali mobali no surprise oponeli mobali na bilamba mobali alati abima tala obongisi papa mobali aza bebe mobali aza nani mobali aza bebe omonika nde tomemaka zemi 9 mois oyoki badouleur azemi wana après nsima nango oye oboti obandi kobondela bebe na yo mobali aza bebe na yo ya liboso ava yo bota bana wana konéglige mobali te mobali pe mama aza bebe na yo bebe na yo ya liboso eza mwasi na yo oza na droit obongisa mwasi na yo oza na droit ozongisa mwasi na yo na nzela soka bandi kotekingama parce que soki lelo mwasi na yo lelo akomi nkombo ne komi na minoko ya bato réputation na mobali nde moteko beba ata mwasi wana bala azala ne kutu bien te etala okomi sijo moquerie à partir ya nini ya mwasi na yo papa toyeba kobongisa basi toyeba kobongisa mama kata mobali na yo bapoil ozokata mobali na yo bapoil ozokata mobali no mandefu bamama boyebeloko ninga alinga bino bamama nalinga bino mpo bosimba mibali na bino boperde mabala na bino te ozoyoka ya bamama mama solo simba mobali na yo ata mobali na yo agafaki ata mobali na bebisaki la mosusu asa zwi mwa moko libanda babengaka bango bamiyibi wana baya bamiyibi bayaka koyiba na yo otika te na bible elobi kutu na Jean 10:10 moyiba ayaka kaka mpona koyiba ayaka kaka mpona kopanza aye mpe mpona koboma me na suka balobi nini yesu aye kopesa bomoi ya siko yo oza bomoi epa mobali na yo ntango deja komo comprendre ke papa excuse ntango deja komo comprendre papa excuse papa a changé caractère bizalela papa changé osani okokita ato bandaki kokita kopela ngai fona kita pona kosimba oya motuya oya za mobali nanga parce que mobali nanga na komona ya leki mibali nyonso na beauté en tout cas mobali wa balanga mobali nanga aza mobali ya leki mibali nyonso na kitoko pona otika lo mona ta mobali akoka na zate siko sala yo ndenge oza mobali no na kati ya ndako mobali no aza fin
par rapport à mibali nyonso yo mona na nzela. Alors yo muto yo lingaka yo kotika eka bongo mama kata papa ba poil ba papa ba sala na ba mambo wana te papa kutu ba papa mususu mona la sous vêtement moka sana ngo une semaine surtout soit azui moi soit contre la quête une semaine eka la tchabongo la kele ba kaya nga bandeli yango kaka mais mobali no jamais ko tamba na sous vêtement 2 jours parce que ça moi sina kata ndako rôle non ni neza kata ndako mama. Il faut contrôler papa même bas sous-vêtements na ba box na ba boxer na yi o l'attaque ba kala soit papa zo contrôler ngo ba sengle papa zo contrôler ngo ozo changer papa ba sengle ozo changer papa ba chaussettes ozo contrôler même ba chaussures à papa mi ba musu somo na solezo bima na keti na yo kokatelo bi puku batie na kati poli to ezanini fi mama koleto kaka papa toki akangama na fermé akoya kolongola ngo katanga akoya kolala mama zwa katata sala papa manjaka te papa manjaka nala tali papa vanda mais ça ne va pas manjaka comme chocolat on dirait loko mususu ba poso bota papa ba couche bota papa na makolo mama mama zwa petit bassin zwa savata de la maille ata ya mbuma boaka na kati ya mai zwa makola papa pendant 30 minutes vandisa ngo na mai sangisa na citron zwa makola papa ozwa ngo tiango na mupende na yo ozwi gilette osombi nini obandi kolongola papa bakushu ese bota wana ba misuni wana ese bota banda kolongola ngo bandi kolongola ozwi vernis na yo base ozwi balini na yo tie pembeni obandi kokata papa manjako obandi kosoigner papa oyebi ntango ozosala papa ka bongo ozosimba ye ozotia ye base ata papa azalaki na tension mabe te yo moto ozosala papa swe wana mbala moko okomonaka makambo nano échanger chéri te tokotana na chambre ah papa tika na siso te chéri toke obomi papa il faut ko contrôler mobali na yo tina minu tina manjaka tina mutu mobali ba contrôlaka ye yozo contrôler mobali te papa bimaki kol koto etengami na pression na bimi yo po bimi na pression ke musala po yo koma na okosala akomi na nzela zo kota na bureau secrétaire abi oh s'il te plaît patron atelemi problème te ayemba moko arranger le mobile chemise ntango asali arti wana to na miso ya bato papa ekokota ye akomanifesta yango te ntango oke na bureau akomi koraisonne nalalaki na mwasi nabimaki mwasi amonaki nga mais atikala ta kotala nga te tala mutu mosusu ake kotala kuna papa kotika ata soni merci ekolekela ye papa kotika te parce que ngaka kota nango kaka bongo peut-être na réunion mais mwasi mosusu arrange ye ozokaba mobali na yo mama toyeba kobongisa na ndako mobali aza camarade na yo ya liboso mobali aza papa na yo aza mama na yo mwasi mpe aza mama na yo aza ndeko na yo aza grande sœur na yo petite sœur na yo tie na bakategorie nyonso okoki kotia bamama toyeba kobongisa bamama tobongisa kota bapapa mwasi libala alalaka na elamba te nalobaka ngo mwasi libala alalaka na pantalon te il faut toyeba kobongisa ya liboso sujet na nga yango wana ya mibale na lingi na lobela Renate Ngombo ma copine de moi-même Niclette Aigle Noir Zola balobi les grands journalistes moko mona mwasi moko Choco frappa moi ça mo pende monene balobi mona mwasi wana soki otali ndenge azotambola hey mawa plaît merci vraiment na bino nyonso kande nazoloba nazo compter koloba na koti na deuxième sujet na nga na lobby deuxième sujet nanga tozolobela soin ya ndako elingi koloba nini mama mwasi azalaka na ba surprise il faut ko changer ba surprise na kati ya ndako okoki kozala salon na yo okota otelemisa ngo kana position mukomsu pe papa bimaki penja ye bakota na salon boy akuti penja salon penja beta boy penja boy azo comprendre tata tali babi oh yango to changer le pango to changer ndako ou bien to zaka na ndako wana na bozaka kana ndako wana o créer ba kiti ezalaki na gauche o tiango na droite mbeto ezalaki na position oyo papa zo kota na kati ya chambre akuti mbeto na position mususu pona nini to changeaka eloko moko koza ebomba na kuna
basalite kozala bomba na kuna moi oyeba ezate surtout biso baafricain biloko ebele na ndako alors na kati ya ndako omona lia mosusu mo eloko moko esepola ezopesa mwa solo na ndako yo talaka ndako te contrôla ndako to changera baposition ya ndako te okoyeba ndenge nini okodécouvrir nde nini eloko mwa mabe eza na kati ya ndako yango wana il faut toyebaka kobongisa ndako il faut toyebaka kochanger position ya ndako okoki kolongola barideau olongoli barideau na yo ozwi barideau mosusu osukoli otie na ndako ozwi barideau mosusu osombi oremplace ozwi wana osokoli obombi eza nango mabe te mama tika bilamba na mbetu te yo ozwi bilamba ebele otondisi na chambre papa uta mosala alinga ya kolala kota boye bilamba etondi na mbetu papa komi kobengo lokola mwa mokeke aya kolongola bilamba na mbetu te mbetu etikalaka salite te babongisaka mbetu kaka na tongo ntango papa abimi akei mama olamuki eloko ya liboso kosala nini ava yo sokola nzoto na yo mama obongisi mbetu na yo obongisi otandi bagrand obongisi yango très bien otiki mbetu no propre papa kozonga mpe azongi na ye mbala moko brusquement akoti na ndako akoti chambre kitoko ozomona mama toyeba kobongisa libala toyeba kokita epa bapapa toyeba kobongisa na bapapa toyeba kozwa mpe soin ya bapapa kolakisa papa ke aza na mwasi il faut koyeba kotikelaka papa tante zala kole serein na mobali na yo mama zala kaka propre zala peto yeba kosukola njoto yeba kosukola masasamba yeba kokata bafumbwa na yo yeba konettoyer noko na yo même ata suki ndeti nga na tie periki bo nalataka kaka baperiki ezochauffe molunge il faut kosukola mutu oyo na une semaine ozwi shampoing de crème osokoli mutu na yo une semaine après ozwi shampoing de crème osukoli mutu na yo ozosukola mpe baperiki na yo donc nzoto banda na mutu ntina se nyonso propre mpona lelo na chite na nga na émission na biso merci na bino nyonso ka nde bolingaka biso bolingaka émission na biso ya pesa bilangi pozwa babilangi ebele merci vraiment na pasteur na nga Dodé Landou mon papa merci na pasteur na nga Bishop Malavis merci na mama pasteur na ngai balobi Françoise voilà mama ya Bedidia merci beaucoup na bino ba pasteur bosalaka po na grâce à ba prière na bino de grâce ya suite pe ya jetouet ezokende balobi to s'abonner mensuellement bokoti kalaka jamais kozala dessus merci lisusu na Anaba pour la première dame de Lule la première dame de l'île Anaba pour jetouet tapé sur ba merci beleu merci na Tricia Ramazan merci na Yemoko Apobikala merci lisusu na Elise Bikala balobi motema ya Apobikala merci na Yemoko lisusu nani les grands caméramens balobi tatu tatu moi mon balo azwaka ba image ya kitoko moi mobali asolola bien mobali moi bien ye mutazalaki na technique ya lelo asimbelaki jetouet caméra na peso ba merci na yo ebele merci à ma copine Renate Ngombo jetouet apesi yo ba merci lisusu na ye moko Mathieu Makoma ya ba Mathieu Metoni ya masolo mon papa de moi-même ba merci belé ba gros bisous na bino nyonso na lingaka bino balobi bo s'abonner mensuellement à bokotikala ka jamais kozala dessus à bientôt bozomona ba gag ba film ya kitoko bozomona y compris na tatoué moko na kati bokomona ba zamba balobi moi mobala jouaka kitoko zamba esiko zali ya yo yango wana na peso vraiment ba merci belé na ba conseil ozo pesanga bye tokomona na mbala sima ciao bo s'abonner.